Bonjour à tout le monde. Zangamu tunabino Gilmas. En tout cas, na yele bino message qui toko, message ya bien, message ya paix, message ya kimia. Surtout pour na bino batu bolingaka. Analyse ya bien, analyse ya kitoko, analyse bio. Bino batu bolingaka mutu oyaza au milieu du village. Message oyaza pour na bino. En tout cas, na kosenga na bino batu o bolingaka nikimenga. Bosepela. Parce que nouvelle ya solo ya ngoyo yoki kokwea bino batu bolingaka kofiolo midepe boyoka message oyo batindeli bino bino batu boza kolinga fali ipupa bozwa pe ya bino parce que lelo ekomi mukolo esengo na position nyonso kote nyonso tozala kubaza tozala kosepela. En tout cas, musala na ngai ezo eke kitoko, arbitrage na ngai etambole kitoko, fali ipupa yokeli ngai. En tout cas, toza bien. Na kopesa nanu bambote na ngai na bino batu boza kotala ngai. Bino moko boyebi ke fo ba salam ezala toujours parce que boza ko contribuer mingi na croissance ya chaîne ya Chronique du Net TV. Yango naza kopesa na bino batu ya Europe mbote a passa par Allemagne, France, Belgique, Suisse, Norvège, Suède, Danemark, Grande-Bretagne, Irlande mobimba. Donc bino tu na kati ya Suisse wana Grèce Turquie na pesi bino bambote atoka merci na makamu yoso boza kusala pona chaîne nanga oyo. Soki na kiti pe na kote Afrique mobimba wana en tout cas je vous aime trop Angola, Djobourg, bana Côte d'Ivoire, au Cameroun en tout cas Algérie, Tchad en tout cas bino vous tous au Soudan, merci à trop à passa par Canada awa na Bosanité bana Colombie Britannique toza na Alberta, Winnipeg, Nazana, Toronto, Montréal, Québec, Ottawa, en tout cas, bino tout, na pesi bino bambote ya trop, bana États-Unis d'Amérique, bana Brooklyn, na niveau ya New York, bana Washington DC, bana Phoenix, bana Texas, en tout cas, bino tout, na pesi bino mbote, avec Amérique latine, bino tout, en tout cas, ba message na bino ezako ya, ezako koma. Message yango, yonenge boti kotanga wana, na titre ndenge na lobaki finalement Sarato la komi libéré a sous condition Falipe ba pesi ye ba condition donc match betami katikati 50-50 mutu nyoso a gagné pe mutu nyoso a perdre sika lelo na ngina détailler makambu ndenge za kokende. Après ba appel ba tu ebele ba appel zo uta na France na e uta na ba Belgique moko zalaki na Australie pe mususu na nini oyo mboko ya Colombie, Colombia au kupenda Colombie na Amerique Latine ba appel wana exact presque 5 ou 6 appels na ba message pona ko plaider et pa ya fali pupa libération ya Saratola tosololi na ba groupe kuna tosololi tokomi na tozwis nini conclusion favorable. Mais na ebite soki kote mususu ba kosala ngo nani akosala nani akondima message yango oyo Saratola azo bazo libere ye sous condition atika koloba kombo ya fali ipupa na ba media atika koloba makambu nyoso oyo etali makambu ya fali ezala na musique ezala na nani na ndenge ya famille atika kolobela yango na ba réseaux sociaux. Wana eza pwe oyo deja fali asi andimi kosala makambo wana soki tosali boye. Mesika kote mususu pe bapesi kondisyo paske soit diza ke Saratola za na rezo. Bisto toza ko analize makambo tomoni na rezo sosyo. Saratola ipare ke ye aza na rezo. Yango sika alobi andimi abima alo atika kotanga kombo ya fali ipupa. Atika pe makambo ya fali ya fami ma. Tout ce qui regarde Fali Pupa alobela yango te na makambu na yenyo sazo sala na ba réseaux sociaux. Nani pe Saratola pe alobi na condition pe moko batu na ye batu ya Fali Fali pe ayebisa batu na ye batika kofinga Niki Menga batika kofinga bana ya Niki batpesa ye liberté na ye d'expression ndenge azale kosala sako deranje mutu sako finga. Alors, et comme système ya kan ya mutu na mutu, bato ba yebite
Il faut boye bake bango mi balé bazaka bandeko. Nani sarato la na fali pou pa baza bandeko. Si ka makambo bazako pesa na ba condition et komi choix na bango bango nde bako ye bako gérer nani ako sala nani ako boudé makambo. Parce que minicho na ebite soki fali ako sala ndenge nini. Koyebisa batu na ye batika ma, batik banini batika ko kipe sarato la nani nikimenga batika nikimenga sala makambo makambo na ye sa ko déranger ye. Koto yope batika fali pupa asala makambuna sako deranje. Donc mutu na mutu a gagné na position oyo oyo tomoni keza positif parce que za ba pour parler ezako kende meyango pe etamboli positivement. Soki sika saratola andimi ke ako lobela makambo ya falite ni de près ni de loin na ba réseaux sociaux ya si andimi déjà kuti ya si andimi. Mais ce falipe, il faut ayebisa batunaye, ayebisa Nana Boduga, ayebisa Frank Stemai, ayebisa nani Thierry Mombaya, demain, batunyoso oyo naba nani yo mida, bayebisa bangope, batika ko landela makambo ya nani, ya Nicky Menga. Comme ça, mutu na mutu, aso kipe na makambo na ye, makambo ako finge izate, sauf que mutu akiko lobela fali, batunyoso boko lobela fali me sako finga sako kipe makambo na ya pri ya foyer batika yemoko akogirango na ndenge na ye yango sika sika to komi na position wana sika ezako tala pe batunini eske fali a communicaka na batu wana nyoso po a meka ko stopper bango ko stopper hemorragie oyo po makambo esuke la awa tokota na page mususu. C'est ça question o ekomi wana parce que côté saratola soki ba libere saratola naza sir inserte makambo oyo eko kende na direction mususu. Sika lelo nazo e bate po deja to komi na butu lobi na tongo awa to uzala deja le 20 mai. Eske la team penda ya nani ba oye bazako defendre saratola bako tika okende ko sala marche soit bako sala nanu marche pi ba sololi apre. Eske negociation oyo fali andimi yango parce qu'il y a zo banga batu parce que ndeko sala marche soit azako banga alingika ka asil sa makambo yo atake sarato la zande kone ya famille waneza ba question ebele sika biso banaliste toza komituna est-ce que il paraît eloko na kosenga na bino bafani nyoso ya Nicky Menga bino bafani nyoso ya Nana Ketchup bino bafani nyoso ya fali pupa parce que comme na 3K bok se comporter neti batu mikolo batu o bazako défendre droit na bango neti ba mama o ya Nicky Menga bazako ba décider ko défendre droit de la femme ce qui n'est pas mauvais parce que makambo nyoso ba kosala bazana liberté ko sala likambo ba monique ba sala droit de la femme se ba ngi ba défendre loko wana ezamie ezate pe bien parce que ko sala sa batu ebele na mboka Congo. Côté fali bango bazana association za ko défendre té et loko et la bato sengi na bango kaka basara basengi na bango batika sara libre batika Nicky Menga ba respecté ye ba pesa ye respect na ye batika ya sala makambu oyo azana ngo posa parce que na nous soki mutu atie makambu na ye na Facebook na ye soit na réseaux sociaux na ye ezala na Instagram etali ba bino ba warrior na likambu nini. Ya chaki ba foto na ya banini oyo ya babiloko ya ba test ya zemi, test ya zemi. Bino bo ziongo bandiko memango ndenge soki ndenge nini. Bino bo erbo chaka makamu na ba réseaux sociaux na bino. Ezalaka nango problemi te. Soki Nicky Menga tie makamu na réseaux sociaux, bo bandiko ko bokomi palpite. Lelo doke to zi, nga na kominati Nelson Mandela, koto na zi Mobutu kote mususu Muze Kabila. Sika nga na komi katikati kaka na obi, to komi na nini oyu, bato lutenika. Bato lutenika ezijete, to zwi sese lefe, saratola, ba libere saratola, ba kondisyon ba pesye, andima yango, bino pe kote a fali pupa. Bondima pe, respect, na, doke respect, mingi, aver, Nicky Menga boli botika epe libre sala makambu o azana ngo posa ko sala azana liberté d'expression azana liberté de choix
ya kosala likambo oyo alingi bo pesa e place na ye ya ki mama ya bo mama ya ki mama ya bana ya ya, ya Fali Ipupa. Avec ça, je vous dis et je vous assure, makambo nyoso okende bien pepele. Oyo a gagné azanani mutute, oyo a perdu azanani mutute. Mais ce qui bosali kaka boete bo changer makambo oyo, boko ya komona muze kabila ko ya kozwa bo ako ya kozwa pouvoir. Parce que makambo oyo ngana community sika Nelson Mandela ndenge na uti koloba. Tokomi kotona tozana lutenika bato lutenika awa tozana Mobutu au tozana muze kabila. Soki Mobutu sali ere lutenika ko baluka nango omona kaka misile ko kende tiba kozwa pouvoir na kini. En tout cas, je suis là ngana za mutu amba emission ya mikuse mikuse ezana boba sala ka iner d'état des d'état mikuse donc ngaso na sali 10 ou bien 5 ya mike mike tozaka ka ndenge moko. En tout cas, toutes les bonnes choses à vous tous et abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bye.